Bonjour, balani na nyo so pe ba bonen na nyo so landimeta solo boza malam isika bokutami. Recette na biso mko malo eza na osala beef ngombe bakalinga. Awa nazana ai na ngana kututa. Awa nazana kibi maji, na kotia 4 kibi maji. Ai na nga eza organique. Awa naza na vinaigre, awa naza Mungwa. Hello everyone. Today I'll do beef steak. Sikona kututa ayanga panda 10 minutes to zongi. Sikona otia kibi majinanga. Libo kapo edenga na fina. Kwa mo makasi. Na fina ngo. Ay, se tuta makinango. Sikoyo. Na kya ay nango. Na kati. Se da ingredients. Tia vinaigre na nga, tia mingite, ok, na balola panda 10 minutes, merci. Na zona muscade, na teka muke, na balola, ngombe na biso, toko kani nga yango, toko liyamu na frites mbala, notre salade pembeni na ji pembeni. Ok, sikoyo na kufinika ngombe nanga. Ok, na kufinika ngo panda 45 minutes. Sikoyo na otia uili yangoyo pona kani na ngombe. Zongi mafute bela kumisa na wanakisana wanakani na ngombe na biso ya beef yes. Nanga sikoyo wakani na ngombe beef na biso ilusu mwani. Quantité coquille, comme ça, tu as besoin de la révolution. Dégagez une bombe de coquille. Et finaliste, l'angoyo. Zoubé là, pas déjà. Bombe de la
Ok, merci. Tango mbi mususu. Nanga, sale na biso yangoyo. Anaza na concombre. Nazotia. Osangana. Anaza na matungulu. Matungulu ezala mingi penzate. Anaza na tomate. Tomate na mbuma. Yangoyo. Deya na kata ekata ki deja. Nazana mungwa na mungwa mukie sala ka bien nazana wil kaya mukie mingi penza te tia vinaigre. Vinaigre pour un pied. Ok. On va le faire en gros. Salade mango, on a sangissé, sangissé déjà. Konozi kama kiyo na frigo mbala na yango nakata ki deja nasomba ki mbala ngamuko na longoli ba poso oyango na kalate na okalinga na laksa nakalinga pe na ngombe merci mafuta yango yo onata na frites na biso avana kalinga mbala. Ok. Si on a zéro ma faute, belle, merci. Bon, on a déjà balle en biso, chips. Na biso yango ebeli totia boye mafuta ekita po totia mosusu ndenge ebeli kitoko teli tres bien mafuta sikoyo ekita chips na biso yango ebeli. Ndenge beli très bien. Ok. Merci. Tu as deuxième tour na biso. Ok. Merci. Nanga. Biloko na biso ebeli. Prête à manger. Nanga na déjà yanga. Awa. Awa. Salade nanga yangoyo. Nanga tia déjà pour na banda kolia. Chips yango yo. Chips ebeli très bien. Mm.
Nzwa beef. Ok. Nzwi déjà. Natia awa. J ya guarana yangoyo. Za j ya ba potike. To servir j na biso. Ok. Ok. Vous abonnez na Mef te cuisine TV. Bilobe za e belé belé belé. Le lo weekend na biso makamba fufu eza te kaka boy. Bo like la video, bo commente. My friend, subscribe to my channel, Meft Cuisine TV. I have a lot of recipe. Subscribe, like the video, and put your comment on the video. Okay, thank you. Merci beaucoup. Babone nanga nyonso na lingi bino mingi. Bon weekend. Merci. Bye.